la chaîne qui vous édifie. Fozana bizaleli oyo koloba makambo bosembo asalaka makambo nzambe alingaka abimisaka makambo ya solo oyo ewuti na donc ntango alobi ewuti na motema na ye kasi lelo ezalaka su bongo te moto azoloba likolo ya mbebo azoloba boni ndeko na nga oza malamu na sa motema alongwa kuna imbécile okomona kala mingi te na koempoisonne yo po poison ekomi bilei ya kolia kuna ozotala moninga oke mpe oti mpe poison ozoyebaki nde na tibo ya kokufa o ndeko na ngai bongo yo moko ozoyeba te mpe ezoletala na se mpo na nini kosala biloko ya boye toke na toi balobi moto yango atongaka moto te afingaka moto te asalaka moninga na ye mabe te moto oyo mpo amona na bokonzi ya likolo atongaka te afingaka te asalaka moninga mabe te me lelo okotonga ekoma eloko mosusu soki otongi te ozomona mwaye te nzambe alimbisaka biso soki ofingi te ozomona mwaye te tala ye wana eza kitoko te tala ye kuna kauka tala ye kuna yango wana lelo bokomi kende kovimbisaka banzoto bozoyeba te bozokomibebisa banzoto so bolingi nini okei oke kolala mpe na mbete hôpital te bobongisa ngai nakoma boye nakoma bebe Barbie nabima modele oyo bozoyeba makambo bozosala botalaki bafoto te oyo bachecha bango babiloko na nzoto ndenge babebi batoboki nzoto kitoko yango okenda yango wapi kitoko ene mabele okenda kitoko wapi bozomemaka masumu na masumu eza mawa mpe pasi balobi bien asalaka moninga na ye mabe te me lelo okutu moninga na ye facile ya kosala ye mabe mwa eloko ya moke bokoki kolobana na ndeko na yo yo wana so ozwi solution okei poison yo wana so ozwi zela ya komona okefutele mbongo basala ye mabe bandeko na ngai motema ndenge nini nzambe na bomoi mpo na nini na modele oyo bandeko na ngai totika biloko oyo naza kobondela bino na nkomba masiya botika ntango ekomi nango pembeni boyebi na ntango Noe ezalaki kaka bongo papa nango azalaka kotonga masuwa bazotyola ye bazomona kaka lokola moto azwi liboma me mokolo mbula ebandaki kobeta ntango bayaki mpo bakota ekomi trop tard ntango porte ya masuwa ekangami ekomi trop tard papa nango afungola bingai te ngai te moto nakangi yango lolenge tokomi lelo bandeko na ngai nzambe azoluba na minoko basali na ye basali oyo bino bozomona bango bato pamba bozofinga bango bozotyola bango boyebaka bakosala mosala ya nzambe azotinda bango bandeko botika ntango bolalaka obosanaka te eske oyebaka na libanda otikaki motoka oyebaki natiki mbongo na banke si ntango olamuka na ntongo nde oyebaki motuka na nga na banke boye naza na eloko boye fo nasala boye me ntango olalaka oyebaka susu oyebaka te bososola bandeko na nga bososola na 4 atalaka na misu mabe bato oyo nzambe aboyaka. IHP Média, la chaîne qui vous édifie. balingami ya nkolo napesi bino mbote na kombo na Yesu vraiment natonisami na esengo mpe tokoka kopartage liloba na nzambe kasi mawa ezali mpona bana na nzambe balati kazaka oyo eza ya tai na bango te babosani nyonso babosani bisika bauti vraiment tika nzambe apambola biso afongola mitema alendisa bana na ye bisika bazwami tozonga na nzela ya papa totika oyo tozali kosala mokolo na lelo tozali komona oyo bible elobi toza na miso ya komona me tomonaka te bato ya koyoka kasi toyokaka te eza pasi na basali na nzambe oyo bazali kosalela
nzambe na bosolo balembi na bango koloba eza pasi ezali nini ekomi nini mabe esopani milangi etondi bisika eza te soni na mawa mitema ya bato ekomi mwindo ate tache moko ya pembe etika lisusu te po mabe malamu asala mabe wana yamoni esengo malamu monoko na yebimisa mabe wana yoki esengo eza nini okoyina ndeko na yo na likambo nini bobotami fami moko te moto na moto aza na nkombo na ye meme oyo abotami fami moko leki na kulutu mabe ya lolenge wana eza koleka na yebi so ezali pasi alors toyebaki tokima na bible toyeba tokomi na temps de la fin oyo basali na nzambe bazali koteya butu na moi ke na ntango ya suka mabe ekokoma malamu ekoma mabe yango tozovivre nango lelo mabe ekomi malamu ekomi mabe na bana na nzambe confusion tozoyeba susu te eza nini azosekisa yo azolobisa yo bovandi bozoseka nzoka na sa motema aza kosala plan ndenge nini nakosala yo mabe ndenge nini nakotiela yo poison tala poison ekomi lokola nguba ndenge bozomona bandeko bazolala ezali kosepelisa bino eske oza komituna ngai moko mpe mokolo na ngai naoke liboso ya nzambe na ngai ndenge nini na mikumba oyo bozokomilatela mpo na biloko ya mokili mpo na bavoiture bandako mituka biloko eza ya nini mokolo oyo tobotamaka nani abotamaka na voiture nani abotamaka na ndako moto abotamaka na eloko azali te même chose mokolo akokende mokolo ya suka okomema eloko te okoyeba so eloko te mais tu préfères mieux ya koempoisonne ndeko na yo tu préfères mieux ya koyina ndeko na yo ya kofinga ya kotyola ya koseka mpona ozwa nini matoi na bino eke wapi miso na bino eke wapi naza na mawa nakoloba nanga mingi te me naza na mawa nzambe oyo asala biso na elilingi na ye alobi asali biso na elilingi na ye vraiment mpona nini topesi nzambe mokongo mpona eloko nini oyo osilaka te ozalaki mwana okoli okomi jeune okomi koko me ozokontinue na mabe bilenga lelo balingi vi ya mbangu tala bango tala makambo naza komona na bafacebook tala biloko nazotala nakoka suki kotala yango te mpona pasi vi ya presse bamona yo bayoka yo okokeli nango wapi lelo ovandi ozoseka me elobi eza ya yo te baoyo bazokende bazalaki mpe bato bazalaki koseka bazalaki mpe na baprojet yango babi moto mayele azwaka mayele na ndako ya matanga epai ya feti moto oso abimisaka mino ozoseka ozolia mepai ya matanga soko ye malgré lelo ekoma mpe lokola feti baza na matanga bazoseka bazosepela bakimi mbango bakosoma bauniforme bazoyebisa bino bauniforme wana eza sine ya nzambe te eza monguna moto abongisi biloko wana me bozoyoka te basala na bino ndenge nini baloba na bino ndenge nini tokomi na ntango ya suka bokosutuka kaka bokomona makambo ekosalama oyo kelelo etikali moke beta oyo papa Aron azoloba boya na message ya papa Aron bokokomprendre yango bien makambo nini azoloba na bino bokima botika na bino mabe bandeko oyo bake baleki bino na eloko moko te oyebaka mokili oyo eza nango mokili ya nzambe ye moko abanda mokili na ye totangaka yango dernièrement na Psaume 24 biloko toza na mokili eza ya ye yango lelo nalingi ka topartage na Psaume 15 elobi na biso nini makambo nzambe atindaka bato na ye makambo oyo nzambe alingi tosala tozala nango totangana na Psaume euta na makanisi ya baka azoloba bilobela te
nazoloba bilobela te, nazoloba makambo eza na Bible. Nazwi libanda te, nazwi na kati ya mokanda. Totala na bizaleli nkolo alingi tokoka kozonga, tose repenti tozonga nanu bandeko na ngai. Pasi eleki mingi kobota pasi. Tozongi na Psalm 15, nzembo ya David akomela biso banzembo kitoko, batoli ya kitoko oyo fo totangaka chaque jour, epesaka biso kimia, bolingo, bopoto, bondeko, bolingo nkolo yesu atikela biso. Totangi na 1. Yawe, nani akoki kokota na ndako na yo? Batuni biso motuna, nani akokota na ndako ya Yawe? Nani akoki kozwa esika na ngomba na yo ya bosantu? Nani oyo akoki kozwa esika na ngomba na bosantu? Baza kotuna nani oyo na mokolo na lelo oyo tozomona pasi ya boye, tozomona un ya modèle oyo mutu akoki kopardonne mutu na ye te. Eske mutu ande wana kokota na ngomba ya bosantu ya Nzambe? Bandeko na ngai, nazosenga bino bolimbisi. Nayebi ke mingi bakoloba na bango, boloba na bino, boza komiyeba te, boza komilatela pasi bino moko. To continue, ezali moto oyo asalaka makambo yo olingaka. Moto akota na bokonza likolo, ezande moto asalaka makambo Nzambe alingaka. Oyo alobaka bobele makambo ya bosembo, pe abimisaka makambo ya solo oyo euti na motema na ye. Moto oyo akokota na ndako na yo. Donc moto oyo akokota na ngomba bosantu oyo tosambelaka lelo, toyebi ke un jour topema esika ya malamu oyo kola bongisela biso, kolo ezaki na bongisa. Fo ozala na bizaleli oyo koloba makambo bosembo, asalaka makambo Nzambe alingaka, abimisaka makambo ya solo oyo euti na, donc ntango alobi euti na motema na ye. Kasi lelo ezalaka su bongo te, moto azoloba likolo ya mbebo, azoloba boni ndeko na nga oza malamu na sa motema, alongwa kuna imbécile okomona kala mingi te na koempoisonne yo, po poison ekomi bilei ya kolia kuna. Ozotala moninga oke pe oti pe poison, ozoyebaki nde na tibo ya kokufa. Oh ndeko na ngai, bongo yo moko ozoyeba te pe ezolitala na se. Mpona nini kosala biloko ya boye? Toke na 3 balobi moto yango atongaka moto te, afingaka moto te, asalaka moninga na ye mabe te. Moto oyo po amona na bokonza likolo atongaka te, afingaka te, asalaka moninga mabe te. Me lelo kotonga ekoma eloko mosusu, soki otongi te ozomona mwaye te. Nzambe alimbisaka biso. Soki ofingi te ozomona mwaye te. Tala ye naza kitoko te, tala ye kuna kauka, tala ye kuna yango lelo bokomi kende kovimbisaka banzoto, bozoyeba te bozokomibebisa banzoto. So bolingi nini okei oke kolala pe na mbete hôpital te, bobongisa ngai nakoma boye, nakoma bebe Barbie, nabima modèle oyo. Bozoyeba makambo bozosala. Botalaki bafoto te oyo bachecha bango babiloko na nzoto ndenge babebi batoboki nzoto. Kitoko yango okende yango wapi? Kitoko ene mabele okende kitoko wapi? Bozomemaka masumu na masumu. Eza mawa pe pasi. Balobi bien asalaka moninga na ye mabe te, me lelo okutu moninga na ye facile ya kosala ye mabe. Mwa eloko ya moke bokoki koloba na ndeko na yo, yo wana sozwi solution. Ok, poison. Yo wana solution zela akomona. Ok, futele mbongo basala ye mabe. Bandeko na ngai. Motema ndenge nini Nzambe na bomoi? Pona nini ena modèle oyo bandeko na ngai? Totika biloko oyo naza kobondela bino na komba masia. Botika tango ekomi nango pembeni. Boyebi na tanga Noé ezalaki kaka bongo. Papa Noé aza kotonga masuwa bazochola ye, bazomona kaka lokola moto azwi liboma.
Même Colombole bandai kobeta tango bayaki po bakote komi trop tard tango porte masue kangami komi trop tard papa no wafungola bingai te ngate mutu nakangi yango lolenge tokomi lelo bandeko na ngai nzambe azoluba na minoko basali na ye basali oyo bino bozomona bango bato pamba bozofinga bango bozotyola bango boyebaka bakosala mosala ya nzambe nzambe azotinda bango bandeko botika tango bolalaka obosanaka te eske oyebaka na libanda otikaki motuka oyebaki natiki mbongo na banke si tango olamuka na ntongo nde oyebaki motuka na nga anaa na banke boye naza na eloko boye fo nasala boye me ntango olalaka oyebaka susu oyebaka te bososola bandeko na nga bososola na 4 atalaka na misu mabe bato oyo nzambe aboyaka donc bato oyo nzambe alingaka te toza yango fo toyebaka biso bana na nzambe ndenge awotoloba toza bato bosembo toyinaka te tofingaka te totambolaka toujours na boboto soki oyo aza pembeni aza boboto te aza na misala nyonso oyo te bafruit nyonso eza te okoyebake oyo aza ya nzambe te balobi atalaka na miso mabe bato oyo nzambe aboyaka eza péché te soki namoni okosala mabe ndenge lelo babasi baza kosala na tuzolo bango butu na moi makambo mabe tala neti oyo bawuti kobengana na libala tala histoire na ndenge ebandaki ozwi mwasi osabote mwasi mwasi basakanaka na ye te tout se fait ici-bas mwasi bomoneli pasi yo omoni ke natika ye nakozwa mosusu oyebi suka na yo eza nini eza pasi eza mawa makambo ezoleka na moke ekofutama nyonso na se oyo ya nzambe tozela jugement osusu mais oyo osala moninga wana sa mabele okozwa yango mpe etumbu awa kasi asepelaka na baoyo batosaka yawe soki alaki likambo abongolaka maloba na ye te ata ndenge nini akokisaka yango kasi futosepela na baoyo batosaka nzambe kamaradi na ngai oyo atosaka nzambe oyo alingaka nzambe ye nde kamaradi na ngai ye nde moninga na ngai topartage na ye mpo nayebi toza nzela moko tozotanga liloba na nzambe tozotosala liloba ya papa soki alaki likambo abongolaka maloba te lelo ekomokolaka no moto olo ozala motema mpasi nalakaki intel ifo nakokisa mokano rien ntango olaki osi olakaki nzambe nzambe asala biso na elilingi na ye ata ndenge nini ata mikakatano aza ata pasi akoloba ndeko na nga zela nalakaki yo fo kokisa yango me lelo eza susu te mama azokosa na ye me azoloba ngo aza na kimia na esengo me ayebiki azokosa nzambe asepelaka na biloko ya ndenge wana te bato bibi adefisaka bato ya mawa mbongo na ye alukaka bénéfice te azwaka avocat te mpona kokweyisa bato ya malamu na likambo yoki yango odefisa mbongo odefisi moningano mbongo olingi afoto avec intérêt abo nzambe alingaka eloko wana te wana eza bolingo te tokosalisana te moninga azangi inka pesa ye me ekoba te kokozongisanga avec intérêt toyebaka yango eza mabe na miso na nzambe mpo oza na bomengo oza na makoki okoki koluka avocat mpo ekwesa motu oyo asali na yo mabe te mpo olingi ozwa oyo ya ye mpo oyo oza na makoki ndeko na nga makoki ya wapi tala liboso na nzambe mokolo wana mingi bakolela mingi bakolia mino bakovuza basuki na motu kobenda likolo na pasi nzambe nakei kobandela susu ntango eleki oyo nzembo bayemba lazalo bukaka lava
akala kiadi kasi mutango afwelu kabwaka moyo lazalo bukakala akala kiadi beni kasi mutango afwelu wabaka moyo nzila tata nzambi na kesebeni munza o tata nzambi twala ni moyo nzila tata nzambi na kesi ni munza o tata nzambi twala ni moyo va mabuka kala bakala kesebeni kasi mutanga fwelu kabaka moyoko va mabuka kala akala kesebeni kasi mutangwa fwelu kabaka moyoko voa mako mutambongo azalaki na mokili azalaka na esengo azalaki na nyonso bandako ya minene kosepela kolia epai azokolia bambwa bavandi azobwakela bambwa misuni oyo bana na balabala bazoluka kutu balia misuni ezali te baza kosoba mwa lipeka soso bakaboli mpe ntango mosusu lipeka soso balambeli yango supu basali kapakata fufu balie me bino bozolia bozosepela bozobwaka biloko okesebeni ozotambola na nzela omoni bato na barabise tala bazali kopola mbula bana bazali kokende klase bazopola mbula oloba te ata bana oyo kutu bake boke wapi botanga kote ni boyana te ketika bino yo kutu te oleki ozwi bavitre nyonso tomboli ndeko na ngai eza erreur eza nango na litomba te futa nango ezali lifuta nango ezali bana oyo bozomona lelo bato oyo bozoseka lelo lobi bakozala bato minene okomona ovandi ozotala lobi kasi moto oyo intel nalekaka ye na rabis intel nafingaka ye intel natiolaka ye bazali kolala nzala nzoka lelo tala yo mokili balukaka bandeko totika lolendo lazaka azalaka na mokili azalaka na mawa mingi kasi ye wana azwaka litomba na miso na nzambe bandeko na ngai Psaume 15 elobi na biso bizali ya bana na nzambe tosukisi moto oyo asalaka boye akweyaka te ntango yo osalaka botanga Psaume 15 yo moko botala nini oyo nzambe alingi biso bana na ye tozala moto aboye moto oyo asalaka makambo boye akweyaka jamais toza motu okokobeta libaku me libaku na yo okotelema obeti libaku zoki na zoki otie kisi ekauki okei ya te kelekwa na zoki na vandi wana na kotelema susu te mponi na beti libaku na zoki non nazalaki na ngai na mingi na koloba te nde nauti oloba na ngai na partage na liloba oyo moke ke tozongela bolingo ya papa tikela biso kolo yesu avant mata abi natikeli bino bolingo bolingana oyo azangi bolingo akomona nzambe te koloba te oyo olingi papa me mutu oyo aza pembeni na yo oyo ozomona olingi ye te quel amour tolingana tala nalobaka toujours na bandeko ntango tozopartage na bi omoni defe nzambe asala mokili eza monene me asalaki okutana kaka na bato moko donc nzambe akanaki ifo boyebana na bato wana seke eza na ntina oyo nzambe alingaki boyebana ifo bobongisa relation na bino bosambe boluka pourkui nzambe mokili na eza monene me asali kaka na kutana na ndeko oyo tokangama na ndeko oyo seke eza na ntina moko toluka toyeba ntina toza bato ya mokili bokozwa mpe problème moko baincompréhension me bokima mbangu bobima diable alingi akotela biso akokotaka te jamais akokotaka te mpo nini ozokanisa toujours ngomba golgota epai ekolo andimaka kofuta masumu na biso tozala na bolingo ya solo bande eza facile soki ozalaki na moninga olobanaka na ye te boza ennemi mama papa bolobana botika
kolala kolamuka bi frère Patrice eza utilité toyebi te bozolala lobi eza ya nani lobi eza ya nzambe yango nzambe alingi te bato balala na kanda kolala na kanda ndeko na yo te et surtout ya mobali na yo te baoyo bazali kodecevoir mibali baoyo bazali kosambwisa mibali baoyo bazali kosakana na mibali boyebaka mbano na bino ezali koya po libala motu tasala yango meuta na nzambe alaisaki mobali alongoli panzi asali yo mwasi yango na bobalani bino mpe bapapa bibalabala yango ozomona makambo boye basi baza kobengana na bino basi baza kosakana na bino mpona ni tuna nzambe tuna mokano na nzambe sambela zwa ta na yo mwasi oyo aza mwasi nanga nzambe akolakisa yo na ebandeli kaka mwasi okoyebake mwasi oyo alingi nga to alingi nga te mwasi oyo alingi nga na baprofit upa okoyeba yango ke un jour neti lelo bamibali babala te tendaka ebala na nga na mboka na nga okende na mboka so oke mwasi ata alingi yo te akondima kaka po ayebika ya poto ayebika poto mpe eza nango suka te oyoki kuna oyoki maka mbala osomba nasala gagda ye abina poto epai ya kotongela eza te ovandi boye bavoitire na bavoitire bato na babaya bazalaka te tozwa sikoyo psaume ya 49 toyoba nini nzambe alobelaki biso kuna bayebisi biso kuna nzambe akobikisa bato ya mawa nzambe akobikisa nde bato ya mawa so bozwi psaume 49 bokomona yango nakosepela mingi botanga psaume 49 botanga yango bino moko na tete repose elobi nini vi na biso na se ya mokili oyo tozobomelaka nzoto oyo tozokotelaka banganga soki ozwi te omoni yo te malamu nasala boye mpo moninga na nga azwi tika nalekisa boye mpo nazwa bomengo totangi psaume 49 na kombo na Yesu balobi malamu nzambe akobikisa bato ya mawa tozomona tozoseka bango nde bakopika mokolo wana totangi nzembo ya libota ya Kore bazwaki yango na mokanda ya motambusi ya bayembi bino bato ya bikolo nyonso boyoka ngai bino bato ya mokili mobimba bofungola matoyi bolandanga malamu bandeko na nga na kotanga yango malembe balobi bien bino bato ya bikolo nyonso boyoka ngai bino bato ya mokili mobimba bofungola matoyi bato pamba na bato ya minene bato ya bomengo pe na bato bakelela nazali koloba makambo ya mayele makanisi na nga ezali na nzela ya malamu balobi teke kaka bata mbongo banani abi na bino bozwa na mbongo na bino bozangi bomengo na bato ya pamba oyo mokili monaka azomona moninga ne pamba babi tofungola matoyi bikolo nyonso po koyebake mokili oyo eza ya nzambe eza na psaume 24 mpona koyeba monene na nzambe mokili oyo eza ya nzambe biloko nyonso eza ya nzambe oyo lelo tokomisa ngo ya biso omona moninga no moto pamba po yakelela tokontinue nazali koloba makambo ya mayele makanisi na nga ezali na nzela ya malamu toke na 5 natiaka matoyi na batoli ya bakolo oyo tokoma komona lelo pamba me soki oyokaka bango epai yo kozwa mayele alobi bien na 5 natiaka matoyi na batoli ya bakolo na kolimbola yango na lindanda na ngai
atiaka matoi na ye na batolia ya mikolo oyoki yango mpe olimbola yango mpe na lindanda mpo eyoka na so malamu partout ekozala esengo me lelo te malamu otyola mokolo akoli me yo oyebi soki okóma na age wana mpona nini oyo mpe ya mokala nzambe ezoba bozoba mpona nini mpo yo ozalaki bebe okómi na age okómi nango lelo mais tu préfères me ofinga mokolo ndenge basinomaki bato kala mikolo elekaka na mokuli nzambe na lola toke na 6 mpona nini nabanga na ntango ya mawa to soki banguna bazingi nga mpo basala nga mabe mpona nini kobanga ata banguna bazingi yo kolosa apesa biso assurance totale bakozinga yo bakosala yo eloko te na ntango ya mawa kolembaka te yo kangama na losambo kangama na baparole oyo nzambe aloba kobanga eloko te mpo nzambe akotika biso te ne crains rien ekongama combien de fois na bible est-ce que mpo totangaka na biso te biso malamu totala bavideo ke totanga liloba na nzambe buku oyo motuya nayebi te soki bato mpe bazwaka mpe ata ya kotanga yango soki tozwaka temps nde tobangaka te mpo nzambe apesa biso assurance nyonso na kati tokei na 7 batiaka mitema na bomengo na bango bamikumisaka mpo batondi na mbongo mingi yango tozomona lelo te oyo bakomi na mbongo mingi tala ndenge baza komikumisama bazomona bango na bango mpo mbongo wana mokolo ya kobela ekomema ye na hôpital nayebi te oyo toresonaka ndenge nini vraiment 8 kasi moto moko te akoki kosomba bomoi na ye moto moko te akoki kofuta nzambe mpo abikisa ye alleluya nani akoki kosomba bomoi na ye bozosomba bavion bozosomba bandako bozosomba babiloko eza mabe te mesala yango na bonzambe na bolingo oyo nzambe apesi yo balobi teke bomengo eza mabe me ozosalela yango ndenge nini yango kola tuni biso nani akoki kosomba liwa na ye nani oyo akoki kosomba yango akende na biro moko naye kosomba na ngai naye kosomba bomoi to naye kofuta nzambe oke na biro moko ebi nzambe nga na ye nafuta yo mpona bomoi na ngai eza pasi bandeko tozongisa makanisi moto moko te akoki kofuta nzambe mpo abikisa ye kolobikisanga pasi eleki mingi sikoyo kolobikisanga mbongo yango napesi yo mpo tozomona mbongo nde eza suka okende mbongo eza eloko malamu te yango natangaka ezalaki malamu oyo kuna aza na mungu apesi ngai naza na madesu napesi ye me ntango mbongo eyaki kaka eyeki beyebisa makambo bato bakomi kafala lokwa mbongo na moyen nyonso ezosala ba n'importe quoi obimaka na bamakako na banyau soki na banini nazokomona na eza pasi mingi toke na 9 basombaka bomoi na mbongo te ata oza na bomengo yango okoka te basombaka bomoi te babandeko na nga botika kosala makambo ozosala tozonga na mokanda na nzambe bandeko bofungola matoi ndenge basilaka biso na ebandeli mokili moma tofungola matoi totanga Psaume 49 bandeko na ngai elongola biso somo mokili bisengo mokili oyo eza ntango mokuse toke nani akoki kotikala na bomoi libela question yango wana nani akoki kotikala na bomoi na ye libela na se ya moi oyo nani akoki kotikala bomipesa réponse nani akoki kokanisa ete akokufa te
nani oyo akoki kokanisa ete nga na kokufa te? Nani? Yango ezokanisa balelo ntango bato bakosala makambo bazomona kaka lobi meilleur, lobi meilleur. Mais lobi eza ya Nzambe. Oyebi te nini Nzambe akani mpona yo? 11. Tozali komona ata bato ya mayele bazali kokufa. Bakufaka kutu ndenge moko na bazoba. Bata mayele, o ba mbenga bato mayele. Nakoloba wana mingi te, boyebi yango ndenge ezolekela. Po ozala mayele yango modele nini? Ozala bomengo yango modele nini? Okokufa. Alors salela Nzambe. Tozonga na Biblia. Balobi na biso batikaka bomengo na bango na bato mosusu. Est-ce que boyebi yango te? Boyebi yango te? Atozala mbongo yango ndenge nini? Mukolo kolala est-ce que oyeba soza yaki na mbongo? Si bato mosusu bakotika nango te. Soki kutu famille mabe ale ba s'emparer nango na bana babengani na mwasi babengani na nini nyonso. Soki oyo mwasi azaki pe na bomengo ali nyonso tu. Epai osalisa ba orphelin. Tala ba pasteur bazoko belela ka butu la moye pona ba orphelin. Mino bato Nzambe apesi bomengo. Boni ko kanisa yango te. Bomengo na ya bino moko. Bolia botonsa mabumu. Bosepela. Ozokanisa lobi eza ya yo. Nzoka lobi eza ya Nzambe. 12. Ata balobaki mabele oyo eza yanga. Ndako na bango ya libela ezali cimetière. Wana ezali esika bango bakofanda seko. Yoka bato bomengo. Soki bo se repentir te, soki bo zwi Nzambe te kwa tozana bomoi awa, yebaka yango. Ata to mikumisaka mabele oyo eza yanga. Nasomba lopango nanga mama papa lopango neza cimetière oya libela. Alors ba oba kufa na bo Nzambe bango ne bakosepela. Kima kana na Nzambe. Luka de mère na yo un jour ezala na lola epai Nzambe abongisela bana na ye o batosaka ye o bayokaka ye. Ke okele kotika ya libela na cimetière. Bino boyebaka te. Eloko ya somo o bato fale babangaka Nzambe bayebaki mokilo ebanda lelo te. Ebanda kala. Makambo tozali ko vivre lelo eza ya kala eloko ya sika eza te. Metoni koyoka yango te. Kutu mabe sikoyo penze ye makasi po ye moko munguna asa kiti avandi bato na mitema. Atondisi ba haine ya kosalaka baninga mabe. Po bango bakanisi bango nde bakotika la libela. Yango batuni nani akotika ya libela? Otili moninga poison akufa. Yo po komela poison te. Oyo kaka to boyi moninga na mbeli yo po kufa na mbeli. Bokasa bango za kosakana. Bozata na somo te ya kosala moninga na mabe. 13. Lokumu pe bomengo elongolaka moto na liwa te. Akokufa kaka lokola nyama. Donc lokumu ata ozana lokumu azokumiso lelo ngai nga mopau ngai o ngai boye na ngindi po soki muta ngindi babenga ka mopau po ngindi ti ozokopalola bato bien allez bazomona ke yo na yo allez lokumu wana yo ozomona ngo bien tango ozoleka bazokumisa yo. Mais Bible elobi boye te. Lokumu pe bomengo elongolaka moto na liwa te. Akokufa lokola nyama. Oyoki yango? Tala makambo eyelaka bato ya oyo bamitielaka mitema. Tala makambo eyelaka bato oyo bamitielaka mitema. Tala ndenge esukelaka bato ya monoko. Bato bamitielaka mitema ngai. Bozo batango zo ba ngai ezo bima ngai. So bazo ngai batokisi saki baboka mai ya liboso o melango. Oyebi ndenge ezalaka. Ndenge wana bato na batiaka mitema bamonaka ngai.
tala ndenge sukelaka bango. Tala bata minoko. Yango monoko tokebaka nango. Tokokozala bata minoko te. Nzambe asala monoko po tosololaka. Tolobaka makambo ya bosembo. Me tofingaka te. Toyinaka te. Totongaka te. Okozala mabe. Me zonga mbango. 15. Bazali kokende lokola bameme oyo balengi koboma. Liwa moto ememaka bango. Yoki yango. Ozokende kota bandako po ozwa bakisi, ozwa mbongo. Ozo comprendre te bazo mema yo lokola bameme balingi baboma. Liwa moto ezo mema na nzela wana po yebike nazo ekota na maison oyo eza ya Nzambe te. Il faut na ekota na église. Il faut na simba Bible. Yo manamo ekota na ba maison. Ok, ça n'importe quoi. Pour ozo mbongo. Ozo comprendre te que yo moko ozo kene na tout droit. Anzela ya liwa. Bandeko nanga na ebite. Soki boko yoka maloba oyo. Oba oyo bazana nzela wana ya mabe. Bobima na bino. To yoka kango pe. Kota na yo me bima batala yo. Me eza lokuta. Soko yeba kite o. Kota ki na nzela ya mabe. Bima. Luka église. Simba mukana Nzambe na maboko. Za na foi. Na kondima. Na kota kiango. Na yeba kite. Siko na bimi. Na kombo na Yesu Christ de Nazareth. O nazali ko bondela. Otima bolongo na se. Nzamba kotika yo te. Nzamba kosunga yo. Bima bo bima. Bisika wana bokota. Eza nzela ya kufa. Botanga yango na Psaume 49. Na 15. Bazali kokende lokola ba meme oyo balingi koboma. Epa ebokende. Kasi bokende wana po baboma bino te. Akopeso kisi. Kende yo kozwa bomengo. Po mikoyede kaka kuna. Ezalaka kende na toilette. Oliaka na toilette. Siko ebaluki kutu ndenge mususu. Bomengo ya vite fait. Tala bana basi makambo azokosala. Na somo na mawa likola bomengo. Tala bana basi. Et puis bana mike. Mawa. Yoka ndenge continue wa. Kola lobi. Etikali moke bato ya bosembo balonga bango. Bakobunga libela na mboka ya bato bakufa. Bata bosembo balingi balonga pino sikoyo. Po oyo bozwa omona ke azwa zoba alobaka te. Tala ye wana atikala kaka ndenge wana yebaka kala te baza kolonga. Polo konsidera na ebandeli pe suka. Ndenge tobotamaka tokolaka tokufi eza pe ebandeli pe suka. Me bato baza kososola kaka te. Soki sa milate na ye atondisi ba bijoux, atondisi ba maquillage, basi ale mobali pe kuna amilatisi na ye ba veste asali ba bio et c'est fini na kokufa suste. Me bibe yebiso awa etuni biso nani na 10 nani akoki kotikala na bomoi libela popesa réponse. Toki na 16. Kasi Nzambe akobatela ngai pona bunga te. Yo muta bosembo, yo muta malamu, oyo sala malamu, yebaka ke Nzambe akobatela yo. Nzambe akobatela yo po obunga te. Ya solo okokamata ngai. To bandeli yango. Kasi Nzambe akobatela nga po na bunga te. Ya solo akokamata ngai. Oyoki yango. Nzambe akotika yo jamais obunga. Ndenge esalamaka na koko na biso Job. Basi bisola Job totangaka yango mingi. Eza mateya makasi. Tala Job ndenge asukaka. Me Nzambe atikaki te monguna Satan alonga ye. Eza exemple à suivre. Kobanga te soki moto akomi na bomengo mingi. Pe azali kovimba pona yango. Babi bobanga na bino te. Tango moni moto akomi na bomengo. Tika ye. Po azali kovimba. Pozo komi ka na bomengo. Obandi kovimba. Ovimbi. Ozomona okomi munene koleka mokeli mobimba.
okende soko telemi esika kaka esika ono telemi okotonda même ni ndako na yo tonga ya monene ata otelemi okotonda te il faut kota chaque chambre okoti nde omoni chambre eza boye chambre eza boye so otelemi esika moko otondisa pa ndako na yo tososola ko bandeko na ngai tososola tozonga bandeko ntango ekomi mosika tolanda mateya papa Aaron tolanda mateya ya papa Sami tolanda ngo toyoka mateya wana bokota na site ya papa Sami bolandaka mateya apesaka bokoyoka yango ekozongisa bino bato babangaka Nzambe bazali bazosala nyonso mpo bateya bana na Nzambe bazonga na nzela na bango na nzela ya solo me tolingi te tolingi kaka esika loyenge ezali esika bakoba okozwa lobi okobala okosala okokende poto non yango te toluka liboso bokonza likolo to continue 18 balobi boye tozongena na 17 kobanga te soki moto akomi na bomengo mingi pe azali kovimbana pona yango pona bomengo babi tobanga bango te pamba te 18 mokolo ya liwa na ye akomema eloko te boyebi yango bien nani amemaka voiture nani bata kufi bazwa bakune na kati ya ndako na ye na kati ya voiture atikala wana po alingaki voiture wana mingi nani yango na 18 akokende maboko pamba na mboka ya bato bakufa akokende maboko pamba tango azalaki na bomoi amemonaki moto ya esengo bazalaki kokumisa ye mpona bomengo na ye yango tozomona tango oza na bomengo esengolere nyonso kolia komela kosabalala yo na yo okomi esika opandi mbongo bameli masanga osombeli bango bataba banini balie besengo na esengo bazali kokumisa yo mpona bomengo na yo nzoka nde akolanda bakoko na ye oyo bakoki komona lisusu moi te tobosanaka ke okolanda bakoko na yo bakoko no baza wapi tokoma kosita koko na biso kingani me tozwaka na biso mayele te mpo tomipesi na posa ya mokili na biloko ya mokili lokumu mpe bomengo elongolaka moto na liwa te boyeba yango lokumu wana bazokumisa bino elongolaka moto na liwa te oyo azanga mayele akokufa kaka lokola nyama conclusion yango omoni yango oyo azanga mayele akokufa lokola nyama bodimbisa ngai nasengi merci na ba oyo bakoyoka pe bakochange vie na bango eloko na eloko ezaka na ntango na yango toyebaka te mokilo eza ya Nzambe eza ya biso te Nzambe apesa biso yango po tosalela ye toyaka na mokili pamba te apesi yo bomengo wana eza na ntina salisa babola pesa baofrande na baorphelin na baveuve pesa omoni mutala na pasi salisa totika lolendo eza nango na ntina te lolendo eza na ntina te ezala simple comme tolobaka bonjour ezala simple yango nde Nzambe alingeli biso zala na maloba malamu ya bosembo ntango nyonso omoni moninga na yo tala ye na miso ya mawa omoni moninga na yo sepelisa ye seka sekisa ye aza na mawa longola ye mawa c'est ça l'amour oyo nkolo Yesu atikelaki biso totika lolendo po ulati ubimi nalati nga alati griffe nga nalati ya boye omoni sapato nalati eza ya montant boye omoni chemise oyo ndeko nanga eza na ntina te olati yango po oza nzoto kolongono
ozanzo to makasi yango tango ka pasi kozwa yo awa okoka kutu kolata yango te balatisa yo okomi lokola zoba okomi kotala ndenge bibe bengi awa okufi lokola zoba bibe lobi yango pona nini ozalaki mayele te nzamba ataisa biso nyonso nzela mibale ya malamu na ya mabe me yo ponaki ya mabe po lingi bomengo ya mbango mukolo botamaki obotamaki na eloko te mukolo pe okende eloko te bandeko na ngai balingami na nkolo tozongela nzambe. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.